Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali boolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, nzeta moselu kata kire ngunduka camion monene tembe esili, bajalo bakufi, ba faux compte mpe bakufi, lalalulala bulu yeke bataria na bata madaila na bata bigudi mama ye Simo Poso Lobito, mobala pembe ntina Dubai. Bandeko, Nzambe alola apambola bino, apesa bino oyo elingi motema na bino, apesa bino grâce se grâce ezala na bino, bopambwama na makambo nyonso oyo mpe Nzambe asungaki te, bapesaki te verves te. Nzambe alola akanisa bango ta na 2023 oyo vraiment eloko ya malamu ezala. Nzambe alola afungola bino maninisa nyonso. Nzambe alola apesa bino grâce se grâce. Tata, tata oyo asala likolo na se, Jésus de Nazareth, amona bino, apambola bino, apesa bino kimia na ye ezala bino ntango nyonso. Amen. Bandeko, avant na bademission na ngai, nakomi na problème ya siffle. Siffle etikali moko. Batamite ya malamu, eh? Na oblige motu te, si conditionnel, eh? Batamite ya malamu oyo motema etouche ye, eh? Bobengi nga mpo tosomba siffle, parce que oyo soki esili mobulu, bino moko kaka lokola bolulaka siffle, te pasi mo siffle wana vraiment. Siko siffle elembi, ezobeta so makasi te. Bosunga mpo tosomba siffle. Nga moko nayebi place na kosomba mbalo. Soki nasomi, nasomba ata stock moko ebele mpona tosala nango mwa mikolo ebele. Me nasombaki mbongo wana bapesa nga, ngabi mbongo kaka ekebima mpa na bino oyo tokosomba siffle mpona esala bino, parce que ngai nayaka koteya bino, nafungolaka bino mpe miso makambo mosusu boyebaki te. Bato misusu bakobeta bino makambo ngai nayebisaka te, bazobombabomba bino, batika bino kaka boye, bozalaka bulu yeke bata rien na bata madai na bata mandre. Me ngai naye kolunga bolongwa sikoyo na bata madai na mandre, boyoka oyo ngai na oyo nyonso motema etouche ye ya motema malamu. Soki akosepela, abengi nga mpo atinda tosomba siffle. Na oblige motu te, pardon mo wana po ekoma o te. Avant napesa mbongo, ifo nakende kotuna songolo pakala, nakende kotuna bopuba. Soki omoni no moyen te, otiki na bi. Soki si nazongi songasonga na Kinshasa na nini, nalinga nalongoli na français, na français eza si c'est conditionnel. Soki moyen eza, bobengi nga mpo na siffle, tosomba siffle. Soki mpe moyen eza te, problème te, la vie continue. Mais nayebi ke Nzambe akotouche bato mwa ebele mpo na siffle, basomba yango mpo eza mpe bien na biso. Eza ni masolo ya communauté na biso te. Soki ezalaki communauté mosusu, nakoloba kutu ta mingi, tomona kaka, mais communauté na biso, natala nano biso bakongoli, toya bato mpe ya mwa boye, bakopesa, bakosombelanga. Ah, naza na kondima deja, nayebi ta bato 30 bakobima, zwa zwa zwa, tosomba siffle mpona lokumu ya nini na biso, ya émission na biso. Naza kozela maboko polele. Nimero nanga mpe eza wana, bobenga to bokomeli nga na TikTok to na WhatsApp, na komona bino to bobengi nga. Nimero efisaka wana na baémission na nga, bozwi, bobengi nga, na korépondre bino. Naozela kaka bino. Merci bandeko. Lisolo mokutu wana ngo lisolo, lisolo ya mawa. Ndeko na biso ya mwasi baza na mobali. Yaya, soki otali couple wana, couple moko exemplaire. Bana mama, soki na bino bino, couple moko exemplaire. Mabe ezalaka nango, me malamu eleki ebele na couple wana. Mobali asalaka place ya bien, mwasi mpe asalaka ne place ya bien, me mobali nde aleki mama. Mobali wana azwa charge ya kokipe mama bokilo ya ezalaka su te. Ndenge tokómi na communauté oyo, ndenge tokómi, tozokende bo ya soki ozwi chance, mobali azokipela mama ya yakumisa Nzambe. Mobali wana asomba mapango mibale, atia kote ya mwasi bavandaka, kota mobali mpe kote mpe ya atia équilibre. Mama na bango azwaka mbongo chaque mois. Yaya, mibali malamu baza na bango te, bokosaka te te mobali ana te. Mibala malamu mpe baza na lelo. So mobali misusu bakóma mitema mabe, ya mosusu mpe bacomportement na biso ya basi na ya mibali ndenge ekóma. Me mibala malamu bazali, yaya, ya mingi te, me baza na bango. Dans tous les règles ya des cas exception, hein, cas exception koyozanga te. Seke ndenge nalobi na bino wana, ndeko na biso wana mwasi, mama, mama na papa na mobali nazwaka mwasi, mobali na ye en charge. Bandeko, sikoyo mwasi akomaki na projet asomba lupango. Ndenge kaka ndenge ezalaka, akomi na projet, abengi mama na bango. Mama bango abi yo olingi osomba eloko, eloko nyonso olingi osala, ifo oyebisaka mobali. Biloko mosusu mposo olobi, obomi na ndenge. Mama, quel conseil? Baza déjà en couple, bakoma obota, mpo nini okopesa conseil mabe? Me yo ntango ozalaki na mobali na yo, nani apesaka conseil mabe te? Soki mobali nasomba eloko, biloko no nyonso omona yango. Mais mpo na okopesa chance mpa mwana yo te, oteya mpe mwana malamu. Omoni bamama misusu batia bino na baerreur ebele. Oyo nazoba ya solo, so oyo akoyina nga a ye moto akoyeba, parce que bamama na bino mingi lelo mpe batia bino na baerreur. Misusu bakoma koregrete, misusu basala makambo mosusu, aye kocomprendre na nsima mama moto atianga na erreur. Bakotia na erreur te, yo moko mpo olingaki, parce que à ton âge na soko yo moto ozozwa, yo moto ozalaka na mobali wana, olalaka nde, olamukaka nde, bomonanaka bamitakala, yo nde moto oza na mwa dire mpo na mama na bino. Obi te mama, mpo na ozolinga omemanga na bamakambo ya bongo. Tala kutu mobali asomba biloko boye, atia bomonaka yango, bino mosusu mpe bovandaka kuna. Mais mpo na nini okoki kolobela bo se kondimaki? Ndeko na biso mpe ake kokende Kinshasa, nde kaka tomesana kokende. Ake akutani na mama na bango, asololi na ye na ndeko na mobali. Ndeko na mobali abi oyo eloko nyonso osomaka ifo. Omoni bana mibali soki basalaka eloko te wana, bavaut rien wana bango. Soki mama, soki omoni ka ndeko na mobali asalaka eloko moko tatu, landa état d'âme. Soki aza ndoki te, asubaka to amoyibi, bazalaka misato wana, parce que bango nde moto batiaka biso désordre. Oyo nazobisa bino, apprendre. Soki bolandi bandeko na biso na mibali wana, batiaka bato désordre, surtout mama mama. Bamama na biso balingaka mpe bata bongo, eh? Eh, bango bango ifo bazalaka na mokili. Mama mama alingaka sikoyo bata bongo, bambongo nyonso nzoka ekweyaka mpa mwana wana. Akoyebisa leki na mwasi, eh? Leki na mwasi abi eh, yaya, nga na omona eloko ya mabe te, osali no bien, mais nga nasepeli te. Mais mobali no bozala bino na ye problème te. Est ce que mobali nayebi kozosomba mpo te na ye? Nga nasomba na ndenge abi yaya, okoki kosomba na yo, mais lobi soki eyebani, est ce que mobali no akozala so na confiance nde bozalaki oyo ekosala ndenge nini? Eza nango makambo. Abi yaya, sika okomi na baprojet mosusu. Abi est ce que mama alobi, mama yoka moto olobi mama nani bandimi na bango. Ah! Abi mama ndimi buzobo. Abi mama moto bapesaki mbongo chaque mwana mobali na yo ya mpona olingi osamaka buzoba. Bapesi conseil, alingi te. Abi yaya, nga kotala na okota likambo wana te, nazomona ndenge retour nango ekozala. Asimi nzela, bakoluka lupango ye, bazwi mpe lupango, bapesi mbongo. Nzoka lupango yango basombaki eza lupango ya baproblème. Omoni makambo yango ndenge ekweyaka. Lupango basombaki ezalaki lupango ya baproblème. Keba nioka, lupanga keba nioka. Didier Lacoste, mongongo ya bana Kini. Fally Ipupa, namonaki, nayokaki mpe natalaki ya félicitation. Mokakozwa nakozongela na TikTok, nakoloba yango. Nga soki likambo eza malamu nasepelaka, soki mpe eza mabe mbokwamu. Bandeko moko, mwana mwana mobali, mwasi wana mpe basombi lupango. Nzoka lupango ezalaki ya problème. Aye na ye, baye kobenga ye na telefone: oyo yaya, lupango wana nzoka lupango ya baproblème. Oh, eza ya baproblème sudeno te. Lupango yango moto atekeli biso nzoka aza faux, aza faux, aza vraiment ayant droit te, parce que eza lupango ya bamama mibale te. Ndenge ezalaka, mama, mbongo na ngai sikoyo bosande. Babi ifo tozwa avocat mpo tolandela likambo yango. Mobali na ndako ayebi te. Moninga, moninga malamu akakolor, mama ye prince akakolor, mokakoso oyembi na ndenge ya mikolo bongo nde ezalaka. Ndeko na biso na pa mwasi akomi koluka bambongo kopesa mama. Bazwi soki mpe bazwaki avocat, ngai na bino toyebi te. Mbongo mwana mwasi wana azokobi, nzoka mbongo wana bazotinda bango, baliaka na bango, baliaka na bango, bazwa na bango avocat te. Bango bazolobaka nde bazokende ka babi te ye garçon, bobanga te, bango baza ayant droit te, biso moto ayant droit. Nde kaka ezalaka papapapapa. Mwana mobali wana sikoyo, bango sikoyo baki kosala bana mpo bango basomaki lopango mpa bana oyo ya mibale. Bana liboso nde moto bazalaki sikoyo na ba ayant droit. Sikoyo bango baye koke kosala opposition, bakendeki sikoyo kosala opposition. Bango sikoyo bazolingaka, bayebi ke lopango ezali, bakoma kokende kuna kotia banini bongo ti sikoyo ndenge nini boye. Babi lupango sikoyo bango bakei kokende na cadastre. Babi lupango wana moye bino bosombi na buku ya lupango ya lokuta, mpo cadastre moto ekataka makambo. Bakendeki liboso na commune, na commune batali, babi oh, lupango eza ya famille bo, eza lupango moko eza mwa problématique, parce que bana liboso balinga bana liboso na bana mibale ezalaka mwa mobulu. Baye kokende epai ya nani, epai ya, comment on appelle ça, epai ya nani, na cadastre. Cadastre abi lupango oyo eza ya nzoka mama ya lupango wana. Ntango basombi yango, mobali na ye atiaka nkombo na ye te, atiaka nkombo ya mwasi. Sikoyo nkombo ya mwasi wana eza nkombo ya bana ya mama liboso. Sikoyo ezolakisa te ke lupango eza ya papa na bino. Omoni eloko yango ndenge etiaki mobu bango. Sikoyo bango bake osali, basala buku ya lupango mosusu, babimisa lokola lupango wana ezali ya bango. Oyo papa moto asalaki, bakomi bakombo ya bato nyo, nzoka eza faux doki. Yo moboseleka makoma Kisasa ndenge ezala. Bake kuna, babi ete lupango wana eza ya bana ya songolo pakala te, ezalaki tata wana, kombo na eza ya solo, mais lupango atiaka na kombo ya mwasi. Secret ekobima ya solo ya abi bana mibale wana baza na droit koteka lupango te, parce que eza lupango ya papa na bango te. Soki nde atiaki na kombo na bango, na kombo ya papa, papa na bango azalaki na kombo, atiaki kombo nde lupango nde elingi kozala na droit na bi berere yango. Opo omonaki tout se paye ici-bas. Eloko olonaki, okobuka. Yo olonaki, olonaki madesu, okende kobuka, okende kobuka mboma ndenge nini? Eteya bino complexe de priorité. Ndeko na biso wana mpe mamai, bato bayebisi bango, babi ndenge eza wana, likambo kutu ata boke na parquet, bokobebisa bino mbongo, parce que bango baza na droite. Bakoma koluka ba garçon, bakoma okimakima, bakoma okimakima bango mpo bayebisa ndeko na bango mwasi ke lupango wana ese masolo ese esili te. Bango bazolia ye kaka mbongo oyo te, ntina mbongo mosusu boye. Tala, tokomosala ye mwana mwasi mpe azosopa yo moko. Ifo osala ata mayele ndenge ezalaki nde okoki kokita, omona nde makambo mama na bango aza kopuye mpe mbongo wana. Nzoka mbongo wana, ndeko na bango mwasi ya mobali, mama asomba babiloko, abo asomba nini, aluwaka soki mpango na sosima yaya na mbongo oyo wana kaka bango bazosala wana. Yaya na bango azo niveau ekomi makambo oyo, niveau makambo se ekomi nango bien. Yo moko soki olingi oyo te, nga mona yo koya ndenge nini? Biso tozobundabunda ya confiance, eh? L'ami fidèle azosala mpe ndenge wana. Ambala moko, ah, ye abi te, lokola nazozwa mpe vacance, eh, nga moko nakita Kinshasa, naya komona makambo yango niveau ekomi oyo. Mama bosendi abi te, kota nsima tobuki, tobongisi. Nzoka sikoyo leki na ye, ndeko na ye na mobali aosala mariage, ye alingaka ya esali mwa, esalaki mwa mobulu. Aye kobenga mobali na bi anga, lokola nazokende, nakende kaka mpe mba moko. Mama basombela mwana mobali na ye mwasi ne, basombela biloko mpo na feti ne, basali feti ya monene na mbongo kaka wana. Ndeko mobali mwasi, ndeko mobali mpe ayebi na ye te. Azongi sikoyo moko mosusu, ah, bakutani na bakutani na nani, na ndeko na ya mwa, ndeko na ya mwasi, semeki ya leki ya mobali, bakutani parce que leki ya mobali azali avocate. Ah, akutani sikoyo nani, bazosola oyo batanga na bango na lycée Moteya Mpiko oyo ya nani, ya Gode Molula awa epai ya de meilleur, na Kasavubu. Yoka biso bana kave, na Kasavubu wana epai ya Gode Molula, moto atikala préfète kuna. Na bamoko akutani, bazosolola na fione, bazosola nini, abi nio ndenge nini bien, abi ah, abi naza likambo, abi ah, nautaki kutu po nautaki vacance, nazalaki na grande sœur, tosoli na yaba, parce que bango baza bacamarade ya na bango. Sikoyo abala camarade na ye. Abi oh, yo ndenge nini boye? Abi ah, mikolo ebele kutu nabengaki yo, nazwa. Abi te, abi ah, na likambo moko boye nalingi tosolola. Abi oh, likambo nini? Ye mpe bakutani na voiture, akiti bango, ye mpe voiture akiti, ye leki na yango o te. Ah, abi na comprendre te yaya, soki Nzambe alingi abimiso na poasa, akobimiso na bandenge ebele. Abi ah, grande sœur ayaki, abi oh, abi oh, ngai nazalaki na Paris kuna, ti nazalaki mpo na bango na vacance kuna. Ayaki, abi oh, grande sœur ayaki déjà, asa ya akende. Abi ngai si nawutaki, sikoyo basali mwa kwa, ngai si nayaki na nini. Abi ye asomba, aya kosomba lupangu. Ye suka abi oh, bayaki na aye kosomba lupangu. Abi ah, lupangu wana asombi sikoyo nini? Abi lupangu yango asombaki eza na baproblème. Fille na abi avocat, ye suka azocomprendre te. Oh, asombi lupangu. Abi mais na bitsudi nga so ya alingi osomba, nga nauti kuna na France, mais ya ayebisa ye ngaki asombi lupangu mpo nalandela ndenge na abi ah, ye mosusu ndenge bachange na bango makambo. Ah, oyo lupangu yango eza na problème. Abi ah, lupango eza na problème. Abi lupango yango eza kote nini? Ye mpe sikoyo explike boye boye boye. Abi eza mwa longue histoire. Bongo yo oyebi te? Abi te, nga nayebi te eloko. Ye sikoyo ase lokola aye, eh? Nayebi parce que abi nayebi te. Nzoka wana ma camarade na ye batanga na ye na Moteya Mpiko wana, aye kovanda. Ye sikoyo mwana mwasi, abona koyebisa yaya na bango, azomona ah, est-ce mwana mwasi alobi likambo asolo? Abi ah, parce que ndenge nayebi, ngai nauti poto kuna, grand frère soki asoma lupango eza na problème, mbela sa ayebisi ngai. Abi ah, Na kipe na nga te. Avandi na ye. Semeki na bango aye Kinshasa wana. Mama, aye mpo amona lupango nde bango ebise makambo sisi, aye mpo asala ba projet. Aya boko. Avandi mpe na flat après akomi oya kuna. Oh, mama ndenge nini boye boye. Ndeko na mwasi eh, aye mpe anabi oh. Boni bayambani eh, nakolia bo abi ah yaya. Nga nalingi na biso verite. Yo nga nayebisaki mama nga mama bino bozozwazwa bambongo bo mokolo ya koyeba likambo ke ndako eza nango te bokosuka wapi? Oyo oh, yo moto obimisaka mbongo yango bakatelaki réponse po omoni bamama mosusu baza vraimen bamama moko bakeba nio bamama balingaka konuna te wana oyo batela ndambo lokola bajoueur ya kala oyo banda kokanga basuka kekele lokola baobinana na groupe kake bango wana bamama kala na moteya mabe bamama bigudi kote nyonso esala bigudi ayaki mpe bakoswa mpe na mama na bango mama sikoyo makambo eza ndenge buka lopango eza ndenge nini oyo ya mobali alingi koya te babengi aso o te naza na mosala me mama koexplike oyo nyonso mama bango avandi kanye ndeko na mwasi naye kobota koazabi oh, mama kasi boyebise verité ye suka tuni verité nisusu bayebisanga abiyoka na monoko ya mama na bino mama na bango avandi nie oyo olingi oloba ni abi oh, me mama yebisa mwana mwasi verité te abi yaya lupango wana si babotola eh! Après mpe ndeko na mobali aye kokota avandi wana ye apesi mpe bizi ndeko na mwasi azwi kaka avandisi ndeko abi oh makambo nini nga nazoyoka makambo ya lupango awa ya mobali mwasi avandi abi kasi nayebi soki lupango si babotola ti abi pa simo navandi kaka nie ngabi okovanda nie te abi pa simo navandi nie na raisonne ebele bambongo nabebisi abi mama mpo ani bokokomisa nga na niveau ma bango abi o oh, olingi oboma ndeko no mpo na likambo mbongo wana eloko sikoyo tosali ndenge nyonso esimbi te eh, bamama kishase depuis kipumba nayoki soma mokili cher de poule esalinga mama oyo okoki kokota na babiloko ya buzoba bona mwana na yo ya mobali oyo olingi oboma ndeko na mobali mpo na biloko ya mokili ah. Abi mama boluka solution abi solution si baboteli lopango tosali ndenge nio bolakisa nga bapapier oyo balakisi bino ke lopango eza te oyo ya mwasi avandi abi abi ya mwasi azoloba neti ya mobali oyo bongo sikoyo babiloko biso badepense oyo tosali bambongo mosusu banda kokoka te na obimisa na ndenge me obanda kobimisa na ndenge no me sikoyo solution ezwami nini nie mwana na mpe ndeko na mobali mobali na poto ayebaki te leki ne moko mosuku avandi bo bazosolola abi yaya tala lisolo nga na bino boye kosomba lopangu osombi lopangu eza na baproblème abi ah, lopangu nga nasombi lopangu te abi oh mais nani leki nani songolo pakala boye aye tosololi aye tokutanaki na ye ayebisi nga bosombi lopango boye lopango yango eza na baproblème abi oh nani aye kosomba lopango abi kasi oyo otindaki mwasi na kosomba lopango babomba secret ayebisaki ndeko nde me ndeko nde azogere yango ye mpe mwasi ayebi te akasika mobali ayebi te kozonga kinshasa bakomaka mwasi akoma basusi susu akoma koraisonne raisonne alinga soki koyamba batelefone na bakinshasa te abenga moko mosusu mwasi na vandi abi o oh, lopango oyo osombaki wana esuki ndenge eh, nini mwasi motu na nse lupango oyo osombaki kuna na kinshasa esuki ndenge eh, nini mibale yango wana lupango osombaki na kinshasa bokomi na niveau nini butu malamu bozala malamu lala lulala.